Bande wa bozomona maman Esther comme rappeuse. Malheureusement mon achas volume ezate eza nzembo ya ba américain donc toujours banga copyright mais quand bozomona na zo rapper dozo rapper de mikolo ba vidéo 50 vidéos na mokolo chaque jour donc compliquante mère comme rappeuse balobi goumen courage maman Esther eza makambo c'est facilité on se moque pas d'elle mais bon tout ça comme émission hein na cadre actualité boye ba mambo zoleka et toujours encourager maman Esther nyonso makambo eleka nango c'est la vie amuto liboso te tout ça mbela pona ye ndamba pese makasi ekoleka oleka son tour viendra ozopeka moto demain akomo rappeuse kandi bozomona wana na système ya rap américain ish makambo aya matata ni mambo lo ba Swahili ish goumen ish mais nzamba bomba obatela kimia ish difficile, cette chanson est pour toi. Tu vis dans un contrée, dans un pays, dans une ville, dans une famille où tout le monde se met en concurrence. Yebisa bango. Balekinga inanzimi. La misa mosuni nanzimi. Kasinzambe amoninga yo. Kibobo la pasie. Zambangala siyo. Yakae. Balekinga inanzimi. Alléluia. La misa mosuni nanzimi. Miango balobi tiole obi ke tellement zalaka ya nzambe ba couple na bango tout ebeta poto bon beta poto bonsoir que Dieu te bénisse et bye omoni ngala makambo wana e osila basoka miango balobi tiole obi ke tellement zalaka ya nzambe ba couple na bango tout ebeta poto. On n'a pas le cœur pour toi, que tu pleures la nuit, que tu pleures le matin, que tu pleures la journée, il n'est pas là. Voilà. Si un homme n'a pas le cœur pour toi, que tu pleures la nuit, que tu pleures le matin, que tu pleures la journée, il n'est pas là. MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Boto wande oba bolingo mokolo na yenga toko koba je koto chité na vidéo oyo to pe avant dernière. Bande oba bolingo lelo batage ngai batindeli ngai ba message mais la gardienne du temple yo marambozo les ozo mona tozo yebate. Maman Esther ça ne va pas maman Esther ça ne va pas le boutique maman Esther a si nous n'engona qui a bien te. Oh maman Esther a sali dépression. Attendez. Batininga lia maman Esther zo rapé.
Tout le monde va commenter à l'objet. Goumé, à ma belle. Tu l'as dit, faut que tu me rappelles. Mais, muto sa oyemba na za kobina na ye. Bali boso ko mo mesa zo yemba zo bina. To sa li collage botika ye. A ote, so esa a problème eza Jaco. Mais eza la Jaco nini, Jaco ko bala suta ko sa sovite. Batu ba sek ba na moni batu ba poster ba che ba che ba photo tonton Jaco en couple. Na babasi ya attendez bato bacomprena te nayebi te so mpe basala yango na nkoto tonton Jaco na mama Esther babalana te Jaco na Esther babalana te bazalaka bafiancé bazalaka basheri esimbi te lisolo esuki na nzela siko bino bozwi botie Jaco en couple na babasi nyonso babalabala botie na Esther non babalana te botie Astrid, botie Esther, botie Veda, Laure Veda, non. Non, mais c'est tout Jaco babala na te. Botie ko kontele 60 mabala. Na moni ba tonso ba mpesi tonto Jaco kombo bazo benga ye Jaco Chatire. Ya ko ba kindoki. Ba ko ba kindoki Jaco Chatire. Botie ka tonto Jaco pesi 26 super. Wax, hein, na $6,500. Ouh, $6,500, 26 super, walobi ke, basale les cotisations. Tete, bamsou walobi basale les cotisations. Talo, na sa émission na touni, ce que vous voulez Jaco za na monte, juste comment on bela, bamsou walobi te basale les cotisations en famille. Na moni ne omo atinenga message habité. Laura mibali apesa Jaco mbongo nalobi nyonso bokoloba Jaco si abali yo Jaco si abali eloko nayeli bandeko babolingo eza likambo ya Die Madi voilà Die Madi Die Madi likambo ya Die Madi fana sala ngo émission quelques semaines passées tango mambo émission eyindaki awa oyo Esther abengaki tonton Jaco azali na plateau tout ça bapiblie bavideo ya Die Madi oyo Esther alobaki ke nzambe ayebisaki Jaco mobali na ye oyo Jaco mpe asalaki ya tonton Jaco eza na kati ya voiture nazali nango mais fo naluka yango nde mosika nanango na Facebook mais mpona koluka yango elianga ngonga mais je crois bato bele bamonaki yango likambo ya Die Madi namoni likambo ya Die Madi ezongi susu bato batuna inga balobi na nga mama na bacommentaire voilà na baémission kuna nasalaki na bacommentaire bato babisinga no bachrétien bokomi ko lembisaka kokomisa bato baincrédile likolo ya ba Die Madi siko Die Madi yango nzambe akosi esuki na nzela comment Dieu vous a dit mais bizarrement lelo oyo bukabwani ekomi ya rando muna moto atalisi na ngambo na ye me boyelaki biso Die Madi awa bato bayebisinga mama eske Die Madi yango ezalaka ya solo mpe nzambe alobaka to bokoselaka nzambe makambo nde eloko oyo nga na ye koloba na video oyo likambo ya Die Madi nzambe alobaka ya solo ok nzambe alobaka ya solo me na makambo nyonso nalobaka yango mbala na mbala ya la part de Dieu oui mais aussi la part de l'homme ce qui veut dire precious videos please avant de continuer pour ne pas confirmer Die Madi nyonso nzambe alobaka oui mais ba Die Madi nyonso toyokaka ezalaka nzambe te ok voilà ya tonton Jaco na mama Esther ezalaka nango nzambe te ezalaka bolingo bino boyebi bolingo so emati ekomisa bato bilobela voilà mama Esther alobaka ke une fois tosolola ayebisinga eza prophétesse moko moto ayebisaka ye ke nzambe alobi Jaco mbala vi na ye
boye achebe foi abe zana bolingo ya Jaco te ma partir maloba ana sambela nzamba pese bolingo ya Jaco ache foi nde andimaki yango mais ntango amoni mamomo ngene ndenge abengi ma prophétesse alobi bon ezali nango mpe nzambe te ezali kaka no namoni couple na mino bale kosimba c'est ce qu'elle m'avait dit. Donc tonton Jaco na mama Esther ezali nango Dieu m'a dit te ezali kaka basentiment to abato na banda koloba boye nzambe alobaka ya solo nzambe alobaka mais par nzambe ezalaka na mamutu par mutu mpe ezalaka. Dieu peut parler nzambe akoloba mais soki yo na ngambo na yo assumer responsabilité na yo te eza pe possible ebeta poto. Ah oui je vous parle des choses que je maîtrise, que je connais et comme elle en appelle déjà. Ok, voilà naloba na mambo ya bolingo kaka te na makambo nyonso ya vie tout nzambe akolaka yo eloko moko songolo. Ok, mosala moko boye eloko moko boye ti aussi une part ya responsabilité nzambe akosala nyonso te nzambe asalaka oyo ye fo asala oyo fosala nzambe akosala yango te et du coup soki oyo esengeli osala osali te risque eza mpe eloko yango esalema te to mpe ekokisama te ezalaka bon neti atoli ya makambo bolingo totikala na bolingo eza na bato ebele mpe nzambe moto asangisa bango nzambe akonfirme o mobali avi na yo o mwasi avi na yo nzambe aponela moto mwasi aponela moto mobali oui nzambe aproposaka nzambe akoyebi soki non atalisi yo sikoyo soki olingi na yo te etalika yo. Dieu ne force pas les gens. Eza mpe na bato nzambe asangisa me bakabwana na bango boloba ni nzambe moto akaboli bango non eza bango moko. Est-ce que eza solo nzambe moto asangisa? Oui effectivement nzambe moto asangisaki kande na bisi mnoki na bango nyonso pa nzambe ezala pa ya moto mpe ezalaka. Donc faut ça très attention. Il est écrit à cause de ta faute tu perdras ton héritage. Dans un passage dans le livre de Jérémie. C'est un chapitre combien sur 5. Ça fait longtemps. Et ça va te belé, il pas bolé glisser dans ma boucle. Nous avons même tapé. Mais pourquoi aiba ko gérer en hôtel? Nous avons appelé sur libala. Nous avons appelé sur mobile. Mon gérer bien té. Ozo négliger libala, ozo négliger mobile, ozo négliger moi si ozo ti ça dit que bon mon yeux ici ka ba émotion, sentiment et baby et zalaka. Donc pour dire que le fait que nzamba loba elinge loba teke eloko na obligatoirement ko salema bongo to pe eloko wana eko sala soki nini te. Ce qui est vrai eloko o nzambe mutu azali source to pe raison cause fondement ezala toujours na ba probabilité belé et ou mela ekokisama eloko nzambe alingi o alobi message promesse machin mais respect ya moto ezalaka si aussi une part responsabilité ou soko jouer te soko jouer mabe okoki perdre la chose. Donc je crois la répondre à la bandeko oyo ya Dieu m'a dit nzambe alobaka ya solo mais Dieu m'a dit nyonso ezalaka nzambe te misusu ezalaka bato bango moko et na oloba pe na basali ya nzambe na bana nzambe attention avec le Dieu m'a dit et à lisumu lorsque Dieu ne dit rien yo akokosaka nzambe moto alobi ya malamu te faut discerner faut ko analyser faut conclure que nzambe alobi. mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze po passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oya kokalala yo Yesu
sorcellerie nationale ata na oyo ya international papa nayokisangwa banzamba mokili oyo mokota kufa sekwa lokola yo Yesu nanya voyage lokola yo Kanyangwa koka nino ya wanzambe Uni masomo ya ekulusu ponanga okufose kwa kwe uzali nzambe Yesue Nzambe moneno kitanase Olata nzoto poyo bikisanga Okitanase pozwe sikananga Ofuta nyongo na nzambe nanga Yesue Ozali Nzambe Onkoteya okani na yo Ozali Nzambe obongwani te Yesu, Yesu Ozali Nzambe Onkoteya okani na yo Ozali Nzambe obongwani te Yesu, Yesu Ozali Nzambe na bomoi papa Ozali Nzambe na bomoi yawe Ozali kondi oyo esimba bomoi nanga Ozali Nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi Nzambe soki na yo te ikolo evangelo na yo yawe mabele enyatelo na yo Ozali Nzambe Ozali Nzambe Mokote lokola yo Nzambe na ngoya Olatike mbo vanzina bo santu Ozinga bina bangelo Bakoyemela kayo tomo pe popa Artamon tu m'as rendu intouchable Artamon tu m'as rendu invincible Aliwana yo to komine la santu Lise kwa na yo to komine balongi Olatike mbo vanzina bo santu Ozinga bina bangelo Bakoyemela kayo tongo pe popa Nzambe na ngoya Olatike mbo vanzina bo santu Ozinga bina bangelo Bakoyemela kayo tongo pe popa Autrefois ngai nazalaki binzo ndoki akolia nga lolenga lingi mes personnes sont dans ces métamorphosés osimbi mosambwe maladi na biso olengo bebi naza toxique grâce à lui Nzambe tango akufi badepsine balobi keno akosekwa akonzamba bakristo basekwa alors ko bafasilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda otanga kolamuka abimaki nungala moko
nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa motu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso toliaka ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu mais so bino boliaka ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumbisa nzambe po akufa asekwa